Amen au peuple de Dieu. Amen, Libota Nansambé. C'est votre humble serviteur d'Epsom Mulunda le canon de l'éternel. Lelo, papa, mama, bilenge basi, bilenge mibali. Tokutani lisusu na plateau pour partager moi boye bimoke o Nzambe atenga na motema. Yango bien aimé, temo wapi tozali ko décortiquer na mokolo lelo. Ezali koloba ete Jésus-Christ est le véritable Dieu. Jésus-Christ est le véritable Dieu. Yango nazali ko bondela yo mutu nano s'abonner te po ete okoka ko s'abonner na chaîne na bino YouTube d'Epsom Mulunda. Yango yo mutu okosala geste oyo Nzambe nanga akopambola yo. Yango bien aimé, lecture de base na biso ya mokolo lelo eza na 1 Jean chapitre 5 verset 20 à 21. Ozali kotanga makomi po ete ngonka na biso lelo eza moke. Bible ezali koloba ete nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable, et nous sommes dans le véritable en son Fils Jésus-Christ. C'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle. 21 ezali koloba ete petits enfants, gardez-vous des idoles. Bien aimé, Bible ezali kotalisa biso ete toza na kati ya Christ. Bayi nyonso baza na kati ya Christ eza bayi oyo bakutami na Nzambe oyo ya solo. Po ete azali koloba ete toyebi biso nyonso kete mwana na Nzambe ayaki mpona kopesa biso mayele ya koyeba Nzambe solo. Me toza na kati na Nzambe ya solo na mwana na ye. Yango bien aimé, eza na Nzambe mosusu libanda ya Christ te. Yango nazali kosenka yo te esika ozali kozala mutu ya mutu mosusu te, esengeli ete ozala mutu ya mutu akelaki yo po ete Christ nde Nzambe ya solo. Soki oza na kati ya Christ, soki ondimeli Christ bien aimé, nazoyebiso ete olandi nzela ya malamu. Mais soki ondimeli Christ te, yeba ete oza à côté. Yango nde 21 ezali koloba ete bino bana mike bomibatela na bikeko. Bien aimé, libanda ya Christ oyo nyonso etikali eza bikeko, eza kisi bien aimé. Bozali koya ba idolâtre pamba bien aimé. Yango nazoyebiso ete esenkeli ete ozala na kati ya Christ, ondimela message ya Christ, ondimela évangile ya Christ bien aimé. Yango nte nazopondela moto azali kolandanga po ete Bible ezali kotalisa biso na Luc 24:45. ezali koloba ete il leur ouvrit l'intelligence pour qu'ils comprennent les Écritures. Esenkeli ete mayele na yo efungwama po ete ososola o makomi ezali koloba. Mais soki nano ofungwami na mayele te bien aimé, okobanda kotanga Bible lokola ba journal. Yango nazali kopondela te eza la prière na yo ya mokolo nyonso ya kosenga epa Saint-Esprit po ete afungola intelligence na yo po ete ocomprendre makomi ezali koloba nini. Yango bayi tepele bien aimé bazali kososola te o makomi ezali koloba ti lelo. Yango yo moto azali kolandanga nazoyebisa ete makomi eza clair. Bible ezali koloba ya solo po ete tozali kozongisa makanisi nsima bien aimé mpona kotala oyo Esaïe, prophète Esaïe aprofitezaki na mikolo elekaki. Po ete na Esaïe 9:5 ezali koyebisa biso te car pour nous un enfant est né et un fils nous est donné et il exercera l'autorité royale. Il sera appelé merveilleux conseiller, Dieu fort, Père à jamais et prince des paix. Bien aimé, Esaïe a prophétisé. Azali koloba ete akobenkama Dieu fort. Zambo atonda bokasi. Azalaka kaka moko bien aimé. Bazalaka mibale te. Yango mwana oyo bazali koloba ete abotami azalaki Christ. Au prophète Esaïe abando prophétiser na tango akala. Yango bien aimé, nazoyebiso ete libanda ya Christ Nzambe mosusu aza te. Yende Nzambe solo
oyoko ki kondimela bien-aimé. Peut-être ce qui est sous bien-aimé. Na Esaïe 44 na verset 6 nango. Ezali koloba ete. Ainsi dit l'Éternel, lui le roi d'Israël, le Seigneur des armées célestes, et qui l'a délivré. Moi je suis le premier et le dernier. Et en dehors de moi, il n'y a point d'été. Yemoko azali kotato lete libanda na ye nzambe mosusu asate. Yende ebandeli de suka bien-aimé. Yende ebandeli de suka mama. Et si ko joami yepa ete Christ nde ebandeli de suka ya bomoi na yo. Libanda ya Christ nzambe mosusu asate. Esaïe azali ko prophétiser malam. Azali ko koba lisusu na verset 54. Dans le chapitre 54, verset 5, Ezali koloba ete, car celui qui t'a fait, c'est ton époux. Il a pour nom le Seigneur des armées célestes. Celui qui te délivre, c'est le Saint d'Israël. Celui qu'on appelle le Dieu du monde entier. Bien-aimé, banzambe mususo botanga kabakombana basalaka nzamba mokili mobimba te. Mais c'est Christ qui est Dieu du monde entier. Yango nazali koyebisa yo. Ata soko ndimeli Bouddha azanzamba mokili nyonso te, azanzamba ba chinois. Yango bien-aimé, lelo tozali komona ba mususu bazali kobenga ba kimbangu. O banzamba bantu mwingi. C'est que zanzamba mokili mobimba te. Mais Christ nde nzambe ya solo. Nde nzambe ya mokili mobimba bien-aimé. Lolenge Bible ezali koloba na Esaïe chapitre 54 na verset 5 nango. Ezali kotatole ete Christ nde nzambe ya mokili mobimba. Bien-aimé, dans Jean 20, 28, Ezali Koloboboy. Thomas lui répondit, mon Seigneur et mon Dieu. Bien-aimé, dans le moment où on a poété, babenga yon zambé, ezalaki problème, babenga ka n'importe qui nzambé tem. Mais ce que otali les sous nzambé oapi, Thomas azali koloba awa bien-aimé, aza Dieu au majuscule, aza Dieu au minuscule te bien-aimé. Pona kotali sa ete yende nzambe ya solo solo, yende nzambe créateur. Yango nazali kobontela yo esiko zalete ozwa nzola malamu ya kopesa bomoi na yo epa na nzambe pona kondimela Christ oyo toyaki komona na nzoto ya bomoto bien-aimé. Po ete Bible ezali kotémoigner ete banyonso bayambaki ye batatolaki ete aza nzambe. Yango bien-aimé, dema ete yo pe otatola ete aza nzambe. Po ete soki tokiti na Romains 9, 5 ezali koloba ete a le patriarche c'est dire que ici dans son humanité il est aussi au-dessus de tout. Dieu est béni pour toujours. Amen. Bien-aimé, bazali kotatola kete na banyonso bayambaki yende azwaki kombo likola ba kombo nyonso. Azwaki kombo likola ba kombo nyonso bien-aimé. Na moment otozolo ba kombo nyonso fukamaka. Liboso na ye ezala kombo ya Mahomet, ezala kombo ya Bouddha, ezala kombo ya Kimbangu, ezala kombo ya nani bien-aimé, ezali kofuka makaka liboso ya kombo ya Yesu Masi. Yango bien-aimé, komi komisaka esclave ya mutu te, osomba makina makila ya mutu ya makasi. Lelo kokoma bien-aimé esclave ya mutu te. Po ete Bible ezali kolopa ete komi benga ete toza ya Paul na ya Apollos te. Nani mutu akufelaka bino? Po ete Paul azali kolona, mais Apollos azali kosopela mai, mais mutu azali kosala po na bokoli azakaka Christ. Mutu akufelaki yo parmi bango mibale azate. Onga na za ya Branham, onga na za ya Boy, onga na za ya Kimbangu. Bien-aimé, nani akufelaki yo na bango nyonso mibale? Ata mutu moko te. Yango bien-aimé sekelete opo na nzela ya malamu, olanda nzela ya malamu. Po ete nzambe asunka yo bien-aimé, nzambe azala na yo. Ete atambola na yo bien-aimé. Nazo pontela yo bien-aimé mpona boyoki malamu. Dima kopesa bomoi na yo epai na nzambe. Dima kokababi na yo epai na Christ. Po ete asunga yo, po ete Christ atambola na yo, atalisa yo zela ya solo bien-aimé. Po ete Bible ezali koyebisa biso na 1 Timothée chapitre 3 verset 16. Ezali koloba ete et sans contredit, le ministère de la piété est grand. Celui qui a été manifesté en chair, justifié par l'Esprit,
vie des anges, prêcher aux gentils, crie dans le monde, élevé dans la gloire. Bien aimé, Nzambe apesaki Christ nguya na ye nyonso ya bonzambe, alataki nzoto ya moto po ete tomona ye na nzoto ya Christ. Lelo yo nanga tozwaki libaku malamu te ya komona ye na nzoto, me bantu bamonaki ye na nzoto nde batatolaki ete azwaki kombo likolo ya bakombo nyonso. Yango lelo bien aimé, na ba ange bazali kotatola ye ete aza saint, aza monsanto. Ba ange ba justifier mpona koloba ye ete azali monsanto bien aimé. Yango nazobondela yo, Bible ezali koloba ete sans contredit. Ya koloba eza te, kaka ndenge makomi ezali ndenge ezali, eloko ya kochange eza te. Ndima kondimela Christ po ete obika, ndima kondimela Christ po ete ozala na kote ya malamu bien aimé. Soki ozali kokoma fanatike ya mutu, soki ozali kolanda mutu nsima bien aimé, ozali kosala mabe. Me ndima kolanda Christ nde bomo ya solo. Ndima kolanda Christ ye nde akomema yo na lola. Muntu mosusu akomema yo na lola te, muntu akosa yo te, muntu aya koyiba yo te, na mayela mabe te bien aimé. Po ete baye tozali komona lelo Bible esi esakoli likolo na bango kete bakoya na kombo na ye, me bakozala ye te. Bakotalisa bilongi ya bameme, me bakozala bakosi bien aimé. Yango nazali koyebiso ete pona Christ obika. Christ nde Nzambe ya solo. Christ nde Nzambe oyo akelaki lola mabele, nde Nzambe tondimeli na moma o bien aimé. Yo pe sepela kondimela ye po ete bomoi na yo échanger bien aimé. Faites Bible ezali koloba ete celui qui croira sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Bien aimé, banzela oyo mibale ezali boso na yo. Yo nde okosala choix ya malamu oyo ekobikisa yo. Okosala parmi mibale oyo bien aimé, osala choix oyo ekobikisa yo bien aimé. Na mokolo suka okosala esika nini. Nzambe nanga apambola bino. Eza ndeko na bino Debs Mulunda, les canons de l'Éternel. Na sepelete to partager maboyebi yo na bino.